John aotala biso. Voilà, beau frère napesi yo mbote mais équipe nationale mpo na yo eyela yo nini ya malamu? Mambo ebele, mambo ebele. Nakosekaseka, kotumbola bato na ndenge ya bien, kotumbola bato na ndenge ya bien, na ndenge na biso. Otumbola donc bozando osala yango mpe clique. Oh, tonotumbola bato na ndenge na biso, na ndenge na biso tovandi kaka boye, tonotumbola zo bato toseka. Ovandi kaka boye, bando imite voix na nga. Nde moko bakenda babeta bango mpa Rafine Tumba kuna kote bakendaki. Ye moko akenda ayesa leketio, eh Nzambe chance tanya ye te, poso tanya ayaki alingaka afinga nga na voix na ezika nazaka ah osanti bakoamise galerie bongo ezalaki. Ozalaka na équipe nationale, bato bayebaka na équipe nationale, mais pourquoi on se retira na équipe nationale? Nde olobi kofingana ti kofingana kotouche na baparent oyo baza na makambo na biso te, oyo bokotisa bango na makambo na biso. Donc ezaka yango wana mpasi ka nde yango wana mwa babuzoba ya kofingana comme odiminue mpo nga deya bapesa yanga conseil babi aturo soki oyoki te désolé. Donc naboyi na nga baproblème, donc conseil wana ekoti na matoi evandi. Donc c'est un peu ça. Oyo nyonso asali mosala ne bien na 2018, kobango na 2019 ezala bien. Na bamusicien Robino Mundibo abetaki, tomona abetaki balipeka, Fabrigas maestro mpe akangaki na ndenge na ye. Donc relation ya Tana Mabedi na Karine Mokonzi etikala nde taras to journaliste oyo asolisi oyo wana tielo 12 so journaliste oyo asolisi musicien mo basololaka te, akotisi yo lokola yo okomi membre ya famille na ye, tout ça là. Donc ke oza nosu na écurie te, oza na équipe nationale te, oza yo moko ozosala carrière na yo moko. Wa naza naza na nga moko, naza nga moko, navandi na nga, naosala vie na nga, naosala makambo na ngai, trop prière. Oh, nga koma nde trop boye. Alors ozalaki no prière te, ezalaki trop ambiance, trop makambo ebele. Te, nazalaki na trop ambiance te, bongo te. Ezalaka ke toya bajeune, toya bajeune, toya bamikolo te quoi, tosevale bafasi te, toya bamama te, tokomi so mpe ndeni te. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande hémorroïde ekodimine oyo diabète. So oza na besoin omela mpena kafe ya kitoko oyo Maxi Bio Café, numero yango wana na se, benga kaka Eric Faka, yo moko ocomprendre mpo biso basakade kuta nga mona omela yango. Tani nakomokoma nde ministre moko boye ya affaires étrangères, onde président moko boye ya Ghana, donc rien à voir. Maxi Bio Café tosomela yango. Bomba te mpo ozalaka yo moko, explike moninga so aza na problème na couple, explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Traiter tous les maladies oyo ekutaki na nzoto. Maxi Bio Café nga vie de loin namelaka yango ebongo yo ayuna. Po yango ezotraite mpe éjaculation précoce, mari de nuit, femme de nuit, envoûtement familial, biloko nyonso. So omeli café kitoko, en tout cas numéro yango wana se boluka ye moko grand prêtre Eric. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Nzambe toloba toloba te biloko boye toloba te. Nzambe yo ozolula ya bato ya yo mpe okoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne www.awatozaacrem.com, www.awatozaboutique.com, soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpona adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpona Ezobikisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na kibokol na pomade awa toza. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande hémorroïde ekodimne oyo diabète. Soki oza na besoin omela mpena kafe ya kitoko oyo Maxi Bio Café, numero yango wana na se, benga kaka Eric Faka, yo moko ocomprendre mpo biso basakade kuta nga mona omela yango tani nakomokomo nde ministre moko boye ya affaire étranger, onde président moko boye ya Ghana, donc rien à voir. Maxi Bio Café, tosomela yango. Bomba te mpo ozalaka yo moko, explike moninga so aza na problème na couple, explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Traiter tous les maladies oyo ekutaki na nzoto. Maxi Bio Café, nga vie de loin namelaka yango, ebongo yo ayuna. Po yango ezotraite mpe éjaculation précoce, mari de nuit, femme de nuit, envoûtement familial, biloko nyonso. So omeli café kitoko, atuka nimero yango wana na se, boluka ye moko grand prêtre Eric. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Bonsoir à tout le monde, bonjour et bon après-midi. Nabatutu Baota Biso, moi c'est Mathieu Bonchier, votre humble serviteur. Merci à Tracy Mbelenga Pro, merci aussi à Glody Diasuka et merci à toutes mes amis au Baota Langai. Merci à Zando Sita, napesi merci. Merci aussi à Galor Moutele na, na Australie, donc balobi Moufinuk Australie, napesi bambote. Merci à grand prêtre Papa na Chevi Bifouma, donc grand prêtre napesi yo bambote ebele. Je suis là avec Tania Mabedi, donc chroniqueuse ya mboka na biso, asala mosala na ye bien, asalaka bien. Donc lelo Mathieu Bonche, grâce ya fête ya Diaz Kavulu, nabendi bendi mwa bachroniqueuse, bachroniqueur, tosolola par rapport à moi bilan vite fait. Et félicitations et bon anniversaire à Diaz Kavulu, merci beaucoup, merci na osalaka mpona ba congolais tout bara na poto na ba émission kitoko maramba bien. Et merci à notre site Elengi Congo, merci à Nicolas Mokonzi, Odilon Mampuya, Tania Ngombo la ravissante et pourquoi pas Fortina Ngombo. Na robenga Tania Mabedi tosolola na ye, toyeba masolo ekokende ndenge nini. Tania Mabedi, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir na bato nyonso oyo baotala biso na Elengi ya Congo. Bonsoir na bino nyonso, tolingaka bino mingi. Nicolas Mokonzi Osombia, donc merci na bato nyonso oyo lelo bozingaka talaka fête ya Jazz. Nazioka na fête, donc tosola ata mwa moke namona okala. Oh, pas de problème, nazalanga ngai oyo. Question liboso ezalaka Tania Mabedi, bilan ya 2018 eke boni? Pas mal, pas mal, malgré ba difficulté kanda ya ba tournage yango ezalaka, bambêtement ya ba internaute amo boye, bakenda na bato bandenge moko boye amo mpe ba difficulté na biso par rapport ya ba invité oyo benge invité boye okani ekóma na aire moko boye afauche yo, ba difficulté nyonso wana ebetisaka vraiment motema, ebetisaka motu, tu vois, esalaka mwa motu mpasi. À part ça, ça va. Voilà, merci beaucoup. Et au travail à l'Issouste? Oui, je travaille. Je... Où? Congo Réalité Vision. Je travaille dans ça, là, dans ça, ça, là, la côté de Congo Réalité Vision. 2018 lelo 2019 yango tokoba avec ma bobi, papa Amos Mikito, papa na biso azalaka na Manchester, ye na ma bobi. Donc tokoba kuna kuna, mosala eza bien. O kotungisa tungisa, o nde eza bapatron mosusu otsa mosala te te. Biso toyebi ke fo toa 3, topanzaka nteke na ndenge na biso. Oyo asali, oyo asali, oyo asali, tosala mosala na biso bien. Mama mo atiaka biso à l'aise, papa mo atiaka biso à l'aise, donc rien à voir na baboss nyonso. Yo mpo okutani na baprogramme ebele, oleka basite ebele. Est ce que elaka mpe otravaille na site moko boye, oyebi na kolo site, prêtre ana mwasi na ye, mais aolandelo lisusu, etiaka bino mpe mwa bamalaise? Te, ndeti nga banda na travaille nao, nazwa bongo bamalaise bongo te. A liboso na kota, moto amemanga Ken Pia na Congo, Congo Miki Live. Après wana eyaki mpe pa Cordon Kadafi Mombudi. Ye kutu makambo wana kutu alinga yango te. Eyaki kaka boye, mosala boye, botiki belema, ale bosali nini. Tema banda osala stage na Sambe, bureau na biso mpe ezalaka wana. Wana ayaki papa na nga, moto alakisanga mpe makambo ebele, celui. Après nayeba Gautier Mascotte, le vieux Gautier Mascotte, nasalisali esengi ke na nabwaka ngunda, nabwaka ngunda ya Congo Promo epai ingénieur Afungindo, nabwaki ngunda kuna après. Voilà, merci beaucoup, mon vieux Gauthier Mascotte, vieux na nga, donc merci na yo. Merci aussi à ingénieur Graf Ngindu, merci à Igo HB, donc voilà tout. Eza ba parcours, donc Otoleka, merci beaucoup. Mais Tania Mabedi, question moi eza awa, ozalaka en équipe nationale, bat bayebaka en équipe nationale, mais pourquoi on s'est retiré dans l'équipe nationale? Ah, Mathieu Bonche, oh, Orline. Non, mais la question. Obika actualité ala nga natikala kokota yango te, lokola nakoti elenge ya Congo te, toyeba yango ata nga nayeba. Ezaka baraison personnelle, c'est ça. Ezaka baraison, nalongwa te mpo baza famille, bango nyonso famille na nga. Toye na leke cuti, bango nyonso famille na nga, bango tout, bango nyonso famille na ngai. Eza kaka ke nazalaki na makambo osala, nakoma ya makambo ebelebele, yo oyebi kaka. Donc eza wana. Voilà. Retard na makambo Orline. Mais sikoyo mpe tokomomona otambolaka na bamoko ya baéquipe nationale, exemple Lekechu. Eza choix na yo to eza nde olingaka? Wana toyebani na internet te, bato ebele bayeba te. Ngai Lekechu toyebani na internet te. Ngai Lekechu toyebani libanda ya internet. Nakutaka, namonaka Lekechu atambolaka, abwakaka, aza garçon talon, abwakamaka wau. Tokutana na makambo na biso. Ngai Lekechu toyebani même pas na internet. So bato bakasaki ngai Lekechu toyebani, tokolisi nde makambo yango ke tovandi ensemble lisusu. Eza nde na internet, mais toyebani en dehors ya internet. Bato ebele toyebani bango na internet, mais Lekechu yomonaka ke tozalaka ne trop, tozalaka ne mpo tozala mpe mosika te na ye. Donc merci, na profite napesa no bamerci na bato nyonso batali bahotel ya biso. Donc je vois déjà notre axe, notre axe Chancel Mbemba, demi chance ya ba axe Chancel Mbemba, papa na Eliana, papa na Eden Mbemba. Donc merci à toi, merci na Dina Kudivoa Makopa, solola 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 Zaïre, tala mabele sololi Zaïre grâce à Dina Kudivoa. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Et nga na profiter napesa mbote na Matu Idole ya Deborah Bofando. Depuis toko bientôt tokozwa sponsor na émission oyo grâce à Tracy Mbelenga pro Glody Diasuka. Donc tokotia ye awa te, aza prêtre Matu Idole ya Deborah Bofando. Mais tosola moke, Tania Mabedi, totonga mwa moke. Oza chroniqueuse ya mboka, oyambaka bamusicien e bango ebele. Bilan euti kosila, donc année euti kosila 2018, na bachroniqueur to bamusicien nano omoni afrappe makasi yo oza monde ya net? Nde c'est bachroniqueuse, bato nyonso batravaille bien, bato oyo batravaille, basali mosala. Bon, tout le monde asali mosala bien. Nakobanda ocité cité te, toza afete ya jazz te, Matie. Tout le monde asali mosala ne bien, coup de chapeau. Oyo nyonso asali mosala ne bien, courage. 2019 boforce lisusu, tocontinue boulot yango. Tomoni ke mwa babuzoba ya kofinga comme odiminue, mpo nga daya bapesa yanga conseil, babi atour soki oyoki te, désolé. Donc naboyi na nga baproblème. Donc conseil wana ekoti na matoi, evandi. Donc c'est un peu ça. Oyo nyonso asali mosala ne bien na 2018, ko bango na 2019 ezala bien. Na bamusicien, Robino Mundibo abetaki, tomona abetaki badipeka, Fabrigas maestro mpe akangaki na ndenge na ye. Donc baobetaka misiki, baobetebetaka bamisiki yango. Lelo na carrière na bakoloba mpe ke Tania Mabedi Neymar abima mpe na musicien moko? Aza te, aza te. Aza na kuzu, donc musicien moko oyo lela fort? Te, aza te, aza te, aza te. Oyo nga bamisien nyonso, babi misien ninga alingaka mingi. Na bamisien nyonso nalingaka monsieur Bayi Lokanto. Ah, omoni sikoyo okamwe yo linga okendaka sikoyo olinga okendaka biso fabre wana relation te nalinga nga sikoyo nandoke musique na ye na papa ya biso nano mwa moke nayeba nze mosusu ya redie mosusu yo oyeba yango te na mosusu mpo moto ayeba yango mosusu papa na misusu ba oncle mpo bayeba musique yango nayebi ya redi nayeba nzembo ne moko boye te so nayoki banzembo ne mosusu nalela so nayoki wana raison na maman père na biso siko ta misie nga misie nalingaka lokola redi ya misi aya te siko no naza opportunité ya oyambe te yo na oprépare déjà namoni otosala émission mona papa mopasola naozela ya nga mpe nayamba ye mpo nalingaki mingi. Voilà, merci Odilon Mampouya, garçon très capable, hein, mais tosola nanu et relation na ba musicien congolais eza nde. Ah, relation na ba musicien congolais. Oh, ezalaka normal, hein? Normal, bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, un point barre. Tosuki wana. Relation kaka bongo, hein? Ako ba musicien na biso mpe bakóma na bango bato ya bato. So journaliste oyo asolisi oyo wana atielo 12, so journaliste oyo asolisi musicien mo basololaka te, akotisi yo lokola yo okomi membre ya famille na ye, tout ça là. Donc ezalaka bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, donc c'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup Nini ya mabe omonaka na média na biso e média oyo biso tosalaka oyo bino bosalaka na internet, kofingana mwa makambo ebele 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 oyo ya mabe oyo omonaka ke ah, mosala yango tosalaka ekomi boye, eza nini? Kaka nde olobi, kofingana ti kofingana, kotouche na baparent oyo baza na makambo na biso te, oyo bokotisa bango na makambo na biso. Donc ezaka yango wana, mpasi ka nde yango wana. Mais à part ça, moi koamise galerie wana, koseka neti natala émission moko epa tu RFI na eleke tu naseki nga bi non, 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 te, epa tu RFI aza intéressant, mama azobimisa kuna azaka arrête moi ça. Donc pa tu RFI nyonso batio ministre to batio général otorture biso. Natala émission moko naleke tu naseki nga bi non, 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 non. Nayebi soki grande sœur na nga azala na Londres, Grâce Moila, nayebi nga bi tano pa tu RFI alingi. Yo mpe ntango mosusu ofingaka bato, ntango mosusu mpe yo tinda sardine, parce que idéologie mikolo ekoma. Nayambaki fille moko azoloba ata mobali alingi nga fo sardine, idéologie ya sardine wana, okangi photo mobali moko azolinga ye, obwakeli ye, yosala yango te. Okangi photo mobali moko, obwakeli ye, je crois. Kasi photo oyo eza ke otindi photo tani nalinga. Natindela mobali na nga Manishu photo, eza problème te. Ye bosala yango. Oh, nde nalati boye, nakangi photo ya sardine. Sardine okati mutu, ah, oyo babanalité. Tala journaliste wana, la journaliste alobi bongo, babongisa mosala yango ko tani babebisa biso mosala yango. Ah, botika bongo ko yaya, pardon. So osala yango, oloba so na internet bo tosala nango nini? Ça sert à rien donc. Relation ya Tana Mabedi na Karine Mokonzi etikala ndeni? Taras. Obebana te? Tobeba ndeni? Moto azotindela kutu nini ya Dondi, azotindela nini, clip ya Dondi Angel. Wa semeki na bino. Bof bofolo, baotala biso ko bofolo. Donc azotindela ngai, ebimi lelo, lelo 10, ebimi lelo na Paris. Paris déjà ezosentir, ezotosa. Donc c'est un peu ça. Donc Karine, c'est ma sœur. Moi déjà, il y a Myriam Mokondi, ma Mimi. Donc de gros bisous à vous. Nabi Gaza, Nabela, Naba Hans Luzolo, président, Naba Mike la Duchesse, tout le monde. Donc c'est bon. Mais si on a minute, tolobake, oza no sous écurie, oza équipe nationale te, oza yo moko ozo sa carrière na yo moko. Ouais, naza no. Naza nga moko, naza nga moko na vandi na nga, na sa vie na nga. Naza makambo na ngai. Trop trop prière. Oh. Nga koma nde trop boye. Ozalaki no prière te, ezalaki trop ambiance, trop makambo ebele. Te, nazalaki na trop ambiance te, bongo te. Ezalaka ke toya bajeune, toya bajeune, toya bamikolo te quoi, tosevale bafasi te, toya bamama te, tokomi so mpe ndeni te. Ebongo ya ma oseki neti ah côté jazz asali fête pour la première fois na yango, imagine toi, nayebi yango même pas. Natuni nde chauffeur naleke cu toya, natuni chauffeur oyebi Pacha, nde expliqué pour la première ntina kote na okamwa. Non, nabimaka nano te, nakoma na baréserve ya makambo ebele, ocomprendre? Eza kaka te ke oyo na banda osambela te, ambiance non. Ebongo ya moko mpe oke place moko boye, oseki, omeli mwa verre, oseki na baninga et tout comme ça. Ekoma mpe ya moko boye, ovandi, non, faut concentrer mpoza makambo osala, c'est un peu ça. Ozwaka vie na yo Diaz Zaire donc na ndenge nini? Parce que lelo namoni parmi ba chroniqueuse ya mboka, oza parmi bainvité, namoni yo na Lekechu, namoni yo na bato mosusu. Ozwaka ye ndenge nini? Okontake na ndenge nini? Non, c'est un frère, un grand frère de un, mpo aza mokolo na âge. Dede esaleli nde mosala esepelisaka nga. Ye afingaka ne te, ye afingaka te, ye asala mingimingi bacritique na ye par rapport afingaka mpe bajournaliste te. Ye aza mingimingi akonisaka bamusicien, so musicien likambo moko boye tomoni ke musicien moko alali, bavandeli analyse bandosala bango nyonso bamombaya etosala a motu moko boye asala mosala ne bien, aningisa Zaire taka ye moto abandi biso baidéologie ba Zaire yango aye na makambo na banango banda kala ti mpe lelo efuti ye. Donc c'est ça, aza vraiment frère, c'est un frère pour moi, c'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, on continue. Merci à Odilon Mampouya. Mais question. Ah, John, otala biso. Voilà, beau frère, napesi yo mbote, mais équipe nationale pona yo, ela nini ya malamu? Mambo ebele, mambo ebele, kosekaseka, kotumbola tumbola bato na ndenge ya bien, kotumbola bato na ndenge ya bien, na ndenge na biso. Bono tumbola, donc bozando osala yango mpe clique. Oh, tono tumbola bato na ndenge na biso, na ndenge na biso, tovandi kaka boye, tono tumbola so bato, toseka, ovandi kaka boye, bando imite voix na nga nde moko bakenda babeta bango mpa Rafine Tumba kuna kote bakendaki ye moko akenda asaleke cu e Nzambe chance tanya ye te mposo tanya ayaki alingaka finga nga na voix na ezika nazaka osanti bakoamise galerie bongo ezalaki parfaitement te. Baide nyonso wana banda outa pana pana yo pa Karine Mokonzi pa kaka bovandi kaka boye, bandi koseka, bandi oloba likambo boye, bandi ocrée likambo non esali mpe lomo bokotisi neti moko mosusu nayebaka Karine. Tozalaka ngai Lekecu na ndako, tovandi na ndako ngai Lekecu nalambaka nini, Lekecu kolakisaka nde balamba soso moko boye. Tosisi olamba, tobandi kaka kolia boye, Karine baye na Gel, tovanda Nicolas, Nicolas oyebi mokolo yango ti toyaki na bayaki na Nicolas, tovandi, balie, basali mpe télé réalité, toseka, tobimi libanda wana, tobandi susu kosala nini mo boye, tokoti, tolie glace. Donc osotika bainspiration ezoya biso, ozalaka viensone, ovandi kaka bainspiration mamo ebimi. Ya kofinga bato mpe soki eyeba ofingi kaka. Nga nafinga na moto te. Yo finga te po ani? Mpo eza ndenge na ngai te na ofinga. Mosusu bandaki kofinga. Wana ofinga wana etali ka. Est-ce que eza ma mosusu mpe na équipe nationale, ata mosusu boyokanaki boye, mais ovandi boye, bato mosusu mpe babule makambo mosusu, okamo mpe ntango omoni na internet? Ah, te te te, wana nde nayebi te. Onga nayebi kaka ezalaki kaka tovandi, tozosala na biso ya mpamba. Voilà, merci beaucoup. C'est fini pour aujourd'hui. Mais qu'est-ce. Ah, beau-frère, Limbisanga, beau-frère. Mais merci. Olinga liboko na yo, mais eza liboko mosa bato. Poussala reste, pousse, poussala boué. Donc, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci à Tania Ngombo. Merci à Jordi Samba. Merci à Odilon Mampouya. Toujours branché na Elengi ya Congo, site ya ba responsable grâce à Tracy Mbelenga et Glody Diasuka. Poto sisana yo obulanga po ke mikili. Ezaka nzela eyaka kofungola kosukola miso se il s'agit ya kokende. Ok, tokende biso bo eza bakangi yango te, esili mpe te. Donc il s'agit ya kokende, tokende biso, tokóma mpe kuna. So il s'agit ya kozonga mpe mpongo abula nanga mingi, nakomobule déjà, nakomoka mposa bafaire, nasalaka nanga bafaire mposa nanga ma ekomi yango wana. Nabeti matour nanga na Chine nde kaka mingi te. Naolinga nafungola boutique d'habillement, naolinga nafungola boutique d'habillement, naolinga nafungola restaurant, naolinga nafungola terrasse place moko mbulu nanga ekomi déjà wana, nabomba projet mwa ndambu donc. Voilà, bomba projet, mais baoyo babulaka Tania Bedi, Neymar, ndumba, bafille internet, bajournaliste, okoyebisa bango? Consentement ya mutu na mutu, consentement ya mutu nyonso nde alingaka kobule. Ah, eza nango bongo te. Donc eya bongo te. Bato babulaka biso bandumba bo bajournaliste baobala ndeni eyaka bato ya théâtre bandumba ti parceke lelo bato ya théâtre tomona baobala, babala mpe balibala mpe ya wawu na biso. Mwana moko asambelaka makasi mpe asali yango te na biso. Mwana mwana ndako abali bongo te. Ezalaka kaka bato ya théâtre bandumba, lelo ekoma bajournaliste. Eyaka nde moko tokokondane bango te. Pourquoi? Mpo kozala public ezala bato so mpe ebele, tu vois, yo motu nyonso awa mwasi naza exposé, amonaka eh, fille oyo nde kuta alati boye, nde nalati mwa pantalon oyo otoboka boye, eh, pantalon oyo otoboka boye lelo, eh, ta bana oyo boye na boye, tu vois, babiloko wana nyonso. Ah, Nicolas, eza nini? Nzambe na chaussette na ngai. Voilà, merci beaucoup, je m'excuse beaucoup na bof nde nasimbaki madame. Donc merci beaucoup po tosisa na yo et merci à Omba Omba la patrona, merci à Zibula Meso TV. Donc si tu as bien napesi yo bambote, la reine Omba. Bambote na yo, poto sisa na yo, mot de la fin. Hey, Mathieu, vous avez 60 000 personnes au qui une émission moko ya 15 minutes. Eh, eh, donc oboko bato ebele bote na mona ebebisa émission, émission tosali kitoko bwaka bwaka. Eh, ocoince bango fo otikela bango mpe espace obwaki neti boye okokota kati oyambi so jazz okitisi. Ah, Nzambe ya Glody Diasoka na Tracy. Moto na bino moyen eza te. Bon, merci. L'émission na biso ya lelo nalingi bino mingi bainternet ya Neymar toza alo tozoningisa Zaire bocomprendre ke Zaire na ndenge ya gorgeance ko Zaire toningisa yango Nicolas Mokonzi yo nayebi te so olukaka nini na grâce Nicolas nayebi te so alukaka nini na vie na ngai. Donc merci na bino nyonso bolandi ngai, merci à Chausseur Ipane moto ngai, merci à Rigondo Mbasi. Donc merci à toi mobali, donc merci à tous balinga Neymar Manichou, donc de gros bisous à toi, notre axe, notre axe. Merci à toi. Voilà, merci beaucoup. Merci à Nicolas Mokonzi, merci à Tracy Mbelenga, merci à Zando Sita. À la prochaine, toujours avec Mathieu Boncher. C'était Mathieu Boncher face à Tania Neymar. Toujours Elengi Congo. Bye, à la prochaine. Bonne fête. Elengi ya Congo, Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.